Sel moto abimisa yango eza Nzambe, je pense. Okay. Donc euh, Nzambe ayebaki ke jour wana il faut bana na ye basepela, bakinois, bacongolais basepela na concert, bamona artiste na préféré na bango en face. Donc yango esalamani, Nzambe ayebaki. Tolakisaki déjà banderole likolo. Soki omonaki banderole ndo oleka likolo, baange bamonaki déjà, bamonaki, Nzambe mo moto acréaki bor wana. Oyo bajaloux nyonso bacomprendre déjà ke mbula oyo bango bakanda kokanisa kobeta, nkolo mbula akangi mbula na ye. Wenge boyebela stade etondi, est ce que ezalaki défi Fally Ipupa to bino bamusicien Fally Ipupa ozalaki nango contre clan Wenge oyo ezalaki nini? Je pense pas que, bon, eza concert moko ezalaki mpena défi ya relever. Ezalaki wana, eza stade, eza libulu. Donc c'est à dire euh, esimbi, toréussir mpe pari na biso. Nzembo wana ozoyemba wana, je pense pas que biso moto tindaki bato bayemba wana, eza stade. Voilà, bapesi na bango espace. Stade déjà tomonaki etondaki na moi, chose grave, bato bandimaki te ke Fally akosala bongo. Il se dit na baquartier nde toomona ngo na banzela, même na bapage ebele, baréseaux sociaux, parce que oyo toa na réseaux sociaux, tovivaka na réseaux sociaux, que les billets été gratuitement, bokaboli babillet, baporte ezalaki ouvert mpo bato bakota gratuitement. Bato basombaki babillet, basombaki babillet, ekomaki ntina niveau bato baomosomba billet na 5 dollars. Ah bon? Soki ozalaki na stade na se, oyebi. Différence nosala entre stade de Martyr na bastade oyo ebele bobetaka betaka na Afrique? Eza nanu na grandeur, parce que stade tobetaka kuna libanda, Martyr ekoleka wana monene. Martyr eza 80 000 places, bastade mosusu tobetaka libanda eza ba 30 000, 50 000 places. Donc voilà, différence eza na yango wana. Plus différence ya makasi eza ke na Kinshasa, première fois tobeta na kati ya stade. Donc ezalaki mpena événement, ezalaki mpena eloko moko esengaki afo esimba. So esimbaki te, bonga bolobela te, loko esimbi. Donc esengaki ezala boye. Donc différence eza mpena ya makasi. Première fois tobeta na stade de Martyr Kinshasa. Libanda tobetaka na biso déjà, bacameroun, baabidjan, tobetaka na biso comme d'habitude. Première fois na Kinshasa tobeta na Martyr, esalaki biso bien. Donc différence ezalaka yango wana. Différence ezalaka wana. Après concert, nabaki toosolola vraiment. Après concert, tomoni na bapage, na baréseaux sociaux, bamakambo elingi ebele par rapport ya Fally Ipupa na bagrand frère ne ya Wenge. Batie par rapport à palmarès ya bacarrière, batie Fally, Werrason abeta stade du Martyr na ba 35 ans ou 34 ans, je crois, 5 ans ya carrière solo, deux albums. Batie badifférence wana. Bayotala Fally Ipupa abeti stade de Martyr na 45 ans, 16 ans de carrière solo avec cet album. Babi pourquoi kikini na ye wana akosala na 16 ans avant beta stade de Martyr par rapport ya bavene so babeta wana ba 5 so ba 7 ans ya bacarrière solo na bango? Bon, nga ezosalanga bien parce que bakomi kocompare biso na bastade ya kala. Bonjour, bonsoir, chers amis fidèles internautes, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. En ce net moment sur Concept et Touch TV, la chaîne d'actualité, votre chaîne du moment. Merci de la confiance, vous continuez toujours à s'abonner massivement à la chaîne, vous partagez l'émission, like, vous commentaire, vous toujours courage. La conseil nous salon micro, c'est toujours le vôtre. Alex Ngandou, Mwana Moulouba, les Benjamin de la presse, et Mwana Bamama, autrement dit Mwana Nzambe. Derrière la caméra, c'est le Viking Vision qui est derrière la caméra. Merci infiniment, maman fille. Maman Masolo ya papa Audace Milandu Patrick Trifazé courant ya Chine Gombe na Gombe 32 ans de pouvoir. Merci infiniment à toi mon vieux Guy Bokopo le coup de jamais rata. Sitsa Mbumbu merci pour l'assistance bonne guérison na yo. Merci infiniment à l'ingénieur Dominique Kialanda le fisco le plus célèbre depuis Luanda sans oublier les jeunes boss les fils du pays. Apa Chamou et moi na maman Linda je pense na bataille vous avez vite compris que soit avec Gino Loswa douceur chanteur musicien oiseau volé au sein ya groupe d'accompagnement est victime ya Fally Ipupa King Aigle après avoir kobeta stade de martyr le 29 octobre tolobaki fo tozonga tosolola parce que toyoki mambo ebele tozomona na bapage na baréseaux sociaux il y a eu des dégâts tosolola concert elekaki ndenge nini tosolola baplace bafight mpe ezalaki tokosolola ensemble na Gino Loswa le Viking soto même langage fongolanga na son invité na ngai Gino Loswa bonjour ah, bonjour Alex grand pote Alex. Félicitations déjà pour le concert ouais, ya week-end passé. Merci beaucoup. Merci vraiment à Bakou tout oyo bazali présent dans stade. Merci na bino tout ba warrior donc on est ensemble. Merci. Fatigue hein? Fatigue ya bacheti donc énergie epesamaki kuna donc esengaka ezala boye. Esengaka ezala boye donc Dieu merci. Biso nyonso tozongi bien, bato tout babimi bien donc voilà. Étant qu'artiste musicien, na concert oyo elekaki s'il faut konoter sur 10 onotant combien? 10 sur 10 hein? 10 sur 10. 10 sur 10 concert mpena ezalaki kitoko donc bato bayaki bazongaki na esengo bato baye bayembi banzembo ezalaki mpena fête ezalaki fête mpena fête rien à dire quoi. Rien à dire nga nakenda vraiment mwa bato droit mwa bapembe concert bien que ezalaki vraiment na mwa bapombe ebele toyomona jour ya suka le 29 octobre likolo minance mais arc-en-ciel esalami likolo babi Fally asacrifie makasi arc-en-ciel même jour likolo. Fally abimisa arc-en-ciel te, arc-en-ciel moto abimisa yango eza Nzambe, je pense. Donc Nzambe ayebaki ke jour wana il faut bana na ye basepela, bakinois, bacongolais basepela na concert, bamona artiste préféré na bango en face. Donc yango esalamani, Nzambe ayebaki. Tolakisaki déjà banderole likolo, so omonaki banderole ndo oleka likolo, baange bamonaki déjà, bamonaki, Nzambe mo moto acréaki bor wana oyo bajaloux nyonso bacomprendre déjà ke mbula oyo bango bakonda kokanisa kobeta nkolo mbula akangi mbula na ye. Après concert ozongi ndako na quartier, na entourage, qu'est-ce que les gens vous reprochent par rapport au concert ya bato baosolola no pembeni? Ah, Gino Loswa, concert ezalaki boye, tomonaki boye, tosekelaki boye te, oyo bato baosolola na bato mpena bazoreproche nga te, plus eza bafélicitation. Bato ebele bandimaki te ke stade wana otonda, oyo bamoni bafélicité, donc bafélicitation kaka nde bonga bozwa, baza koencourage biso. Mais esali bien, esali mwa culture congolais susu na esika elamuki na minute oyo, bato tu bakomi stade, biso mpe fo tobeta, biso mpe fo tobeta. Musique etambolaka bongo, donc oka guide déjà afongoli nzela, totiki kaka stade place ezalaka, moto tu aza na besoin beta akeka anégocie na l'état, bapesi na bango espace, voilà. Voilà, bapesi na bango espace. Stade déjà tomonaki etondaki na moi, chose grave, bato bandimaki te ke Fally akosala bongo. Mais il s'est dit na baquartier nde toomona ngo na banzela, même na bapage ebele ya baréseaux sociaux, parce que oyo toa na réseaux sociaux, tovivaka na réseaux sociaux, que les billets été gratuitement, bokaboli babillet, baporte ezalaki ouvert mpo bato bakota gratuitement. Bato basombaki babillet, basombaki babillet, ekomaki ntina niveau bato bakomosomba billet na 5 $. Ah bon? Soki ozalaki na stade na se, oyebi, bakomosomba billet ti ya 10 $, bato basomba akota kaka na stade. Porte wana efongamaki, bato to bandaki kokota wana bazalaki na babillet na maboko na bango. Donc moto akotaki ofele aza te, billet moko mpe te ekabwanama, ekabwanaki ofele. Bato basombaki babillet na bango, oyo basombaki mpo basponsor ezalaki ebele, onga ezalaki, soki onja, soki onga ye mpe atekaki billet na façon na ye, Bralima mpe atekaki billet na façon na ye. Donc c'est-à-dire na ndimi te na place moko ezalaki, soki oleki baobwaki bato babillet bo bozwa ye ofele bope ekota. Bato basombaki babillet, motu moto asombaki na façon na ye, voilà. Concert ezalaki ofele te, bato basombaki babillet, bakoti concert, babimi calmement, voilà. Na ntango oyo bato babimi calmement après concert, même le jour J ya concert, tomona déjà bato bake, il y a eu de morts là-bas. Jusque là tomoni ministre, même le même général Kasongo aza numéro 1 à la police à Congo, bon informé biso, il y a eu 11 morts, 11 morts. Jour ya concert, nayebi te soki kufa bakufaki na kati to nzinga nzinga. Je crois oza au courant que bazo interpeller patron na bino et puis na baorganisateur tout ba se présenter devant justice, ba se justifier par rapport ya bamort oyo ezwamaki jour ya concert. Ouais, ça reste à vérifier, hein. Ça reste à vérifier. Biso mpe toyaki koyoka yango kaka le lendemain nango bato bakufaki, mais biso nyonso tozalaki na stade mpo biso kutu bamisia tobimaki bato ya suka, tikalaki koyoka te moto moko akufi. Tokoki koyoka yango ya tokomi na bapale nde bazoyebisa biso bato bakufaki. Mpesi bibembe bango oyo bazolakisa biso ezolakisa te ke bembe ekufaki na stade. Donc c'est-à-dire, ça reste à vérifier. Justice esala mosala nango, c'est-à-dire tozela justice akata makambo yango nde tokoyeba si réellement eza vrai bato bakufaki na kati ya stade, parce que biso tobimaki ntina suka, totikali komona ebembe te. Donc nayebi te soki bibembe yango babombaki bombaki yango mpo babimisa yango après to bakufaki mpena na concert. Je pense, pardon, faut vérifier bien information, comme ça tokoyoka oyo justice akoloba. Soki esenga, soki eza bongo, toza bato ya bahumain, moto moko asepelaka na mpasi ya moninga ozala te. Tokocontribue na oyo kosenga, tocontribue mpona kokunda, mpo baza bawarrior oyo bakufi wana, balingaka musique na biso. Soki bakufi mpena na stade, donc tokocontribue. Tozala no justice akata, justice moto azolanda na ye. Donc voilà. Est ce que concert oyo bobetisa le 30 juillet ezalaki un défi to ezalaki vraiment concert mpenza? Ezalaki concert to ezalaki concert mo boye nano bobeti yango pour prouver les gens que vous êtes capable? Parce que na banzembo moko eyembamaki na stade du Martyr, je crois baimage eza, bakolakisa biso yango, Wenge boyebela stade etondi. Est ce que ezalaki défi Fally Ipupa to bino bamusicien Fally Ipupa ozalaki nango contre clan Wenge oyo ezalaki nini? Je pense pas que, bon, eza concert moko ezalaki mpena défi à relever. Ezalaki wana, eza stade, eza libulu. Donc c'est à dire esimbi, toréussir mpe pari na biso. Nzembo wana ozoyemba wana, je pense pas que biso moto tindaki bato bayemba wana. Eza stade, comprendre, wana eza stade. Parce que bafan na bino, babato basutela bino, babenga bango bafanatique virtuel, c'est-à-dire bamonanaka te, bayobima jour wana na stade du Martyr. Bomona bango quand même, botyaka te, bolobaka bawario bamonanaka te, bomona bango na stade. Donc voilà, bango baza bato, baza na basentiment na bango, peut-être etinda bango bayemba bongo. Bango bayebi pourquoi bayembaki bongo. Biso toyaki kobeta kaka barogazi, toyaki kobeta basopeka, toyaki kobeta bamore, toyaki kobeta banzembo. Donc voilà, nzembo bato bayembaki yango oyo etikali wana. Wana foluka bawario pourquoi bayembaki bongo, oyo biso te. Wana bino te, mais quand même esalaki bino bien koyoka nzembo wana? Non, esala biso plaisir nini? Biso eloko esala biso bien, eloko esala biso Parce que mana bavideo etamboli e boyemba votre patron Fally Ipupa atali, aseki, après calme calme, bana Kinshasa bobetela maboko, tout ça, tout ça. Bino moko na nde botondisi boro. Non, asekaki parce que bazalaki surpris ayoka bato bayemba. Asekaki parce que azalaki na idée wana te ye akoyemba banzembo yango. Mona akataki bango, bana bobeta maboko mpona bino moko. Donc c'est à dire biso tobetaka te, biso toya bato baconflit te. Biso tobetaki musique na biso kaka nde tobetaka na bastade mosusu libanda, neti ya bientôt la tokobeta na stade mosusu na Luanda. Voilà, balanda biso mpe kuna, baya tia libaya ti bazalaka imka, bazalaka imka. Mika wana bobetisele yo 12 po abeta te na Imika, bobangi ye. Atlantique mpe eza kuna, oyo ezalaka na Luanda. Balanda biso mpe kuna, babeta ata na Atlantique, mpo biso tobeta na stade, batia biso libaya. Ntango otie mambo ya Imika, nga abombaka na nga te. Tomonaki sele scram oyo banda osala mpe publicité ne le 29 octobre, ye na Imika, akomi na Imika, bayo interdire ya beta. Et puis na bapropos na baki l'adversaire a peur selon lui, aolobaki aigle azobanga aigle. Toyebi ke quand parle de aigle na musique ya Congo, on voit directement votre patron abiki ya Fally azobanga, parce que ayebi niveau ya chant osele oyo azalaka nango. Ah, makambo mosusu bolobaka mpenza na kino yango, bozopesa bato mosusu mitu makasi. Donc biso tokobanga, tobanga mpena tio wana tayo moko aza na banzembo te. En plus alwaki mika te, yango leta boyaki abeta. Aza normal, aza na organisation moko te, aza na orchestre te, donc c'est-à-dire bureau eza te. Bango batikeli babeta mika, eza ya leta ti comprendre, eza ya leta, eza ye na leta, biso kutu te. Donc biso toyebi makambo wana te. Biso tozalaki na concert na biso na stade de Martyr, po ezalaki libanda kuna, ça me regarde pas. Donc oyo elekaki wana etali bango na baorganisateur na ye. Donc voilà. Voilà, merci na bato tu bolanda biso. Nayebisa bino bongo, toza na Djino Loswa, c'est avec lui que tozosolola vraiment baactualité ya musique, mpena tozosolola mambo ya concert à Stade de Martyr, ndenge vraiment baévénement elekanaki. Donc osolola mpenza eza ebele, mais bato ebele bas'inquiété pendant que l'artiste Fally Ipupa azoprester alikolo ya podium. Tomonaki une masse ya population déjà bobandaki kobima, bato ebele mpe bazokende wana ndenge bacritique kotala grandeur ya Fally Ipupa aza sur scène, komona likolo komotikala vide, bato bakende, les autres balobi question ezalaki bien te. Non, bato bazalaki déjà satisfait parce que biso tobandaki concert oki stade etondaki depuis 15 heures. Oui. En plus, biso tobandi concert na biso 18 heures pile, plus tard 20 heures. Biso tobetaka ba 5 heures du temps te, tobetaka 2 heures, 2 heures du temps, 3 heures. Soki to toleki ebele, 3 heures du temps concert ekomi baya na suka. En plus, bato ebele bayaki wana, mosusu bazalaka misika, bana basani bazalaki, bana bakinkole bazalaki, il faut aprécipité, azonga palais, azwa transport, c'est normal. Bato bazalaki deja satisfait, bato bayokaki deja banzembo na bango, tiamoni ke bon, sikoyo tobima na biso, tozonga bapale. Eloko eza esalaki biso bien, bato tout barépondaki présent, bazalaki. Bon, stade pene etondaki, rien à dire, stade etondaki calmement, tosisi concert na biso calmement, donc voilà. Parce que différence nini, Djino Loswa, mpo bobetaka déjà bastade ebele na baafrique, tolanda yango na baimage, bobetaka na batchad, bacameroun, bacôte d'Ivoire, par-ci par là, place bokendaka, la plupart bastade oyo bobetaka déjà tomonaka baimage. Différence nini osala entre Stade de Martyr na bastade oyo ebele bobetaka betaka na Afrique? Eza nanu na grandeur, parce que bastade tobetaka kuna libanda, Martyr ekoleka wana monene. Martyr eza 80 000 places, bastade mosusu tobetaka libanda eza ba 30 000, 50 000 places. Donc voilà, différence eza na yango wana. Plus différence ya makasi eza ke na Kinshasa, première fois tobeta na kati ya stade. Donc ezalaki mpena événement, ezalaki mpena eloko moko esengaki afo esimba. So esimbaki te, bonga bolobela te, lokola esimbi, donc esengaki ezala boye. Donc différence eza mpena ya makasi, première fois tobeta na Stade de Martyr Kinshasa. Libanda tobetaka na biso déjà bacameroun, baabidjan, tobetaka na biso comme d'habitude. Première fois na Kinshasa tobeta na Martyr, mais esalaki biso bien. Donc différence ezalaka yango wana. Différence ezalaka wana. Après concert, nabaki tozosolola vraiment, après concert tomoni na bapage, na baréseaux sociaux, bamakambo elini ebele par rapport ya Fally Ipupa na bagrand frère ne ya Wenge. Batie par rapport à palmarès ya bacarrière, batie Fally, Werrason abeta Stade du Martyr na ba 35 ans ou 34 ans, je crois, 5 ans ya carrière solo, deux albums. Batie badifférence wana, bayotala Fally Ipupa abeti Stade du Martyr na 45 ans, 16 ans de carrière solo avec cet album. Babi pourquoi kiking na ye wana akosala na 16 ans avant beta Stade de Martyr par rapport ya baveni so babeta wana ba 7 so ba 7 ans ya bacarrière solo na bango? Bon, nga ezosalanga bien parce que bakomi kocompare biso na bastade ya kala, na bastade oyo ebetama kala ya bavie na biso, baWerrason. Bakomi kocompare, en plus bakomi otyango esala biso bien. Ndenge oloba mpena ke makambo balukaki yango wana esalamaki, mais carrière, motu moto aza na temps na ye. Soki bavie na biso babeta na ba 35 ans, yabeti na 44 ans, problème eza te. Problème ezaki bakopesa mpe après 20 ans obeta stade etonda, peti etonda. Donc c'est à dire bato nde bazangi sikoyo argument, bango bakomosala bacomparaison tia baage, tia bastade na atondisaki koleka. Donc sikoyo ngai eloko esangaka plaisir po baotya biso na 20 ane, comprendre bato mosusu nde bazwi balabai, bamotya biso. Parce que toyeba babeta bastade du Martyr eza président Werrason, Papa Chéri, Koffi Olomide, Kester. Parce que ntango bato mosusu bazwi balabai la, nga akenda ya pembe, aseke bapapa Chéri, bakofi, bakester bazwi balabai. Bon, ngai alobi na ngai kaka parce que bakomi compare stade na biso na Werrason. Donc voilà, donc c'est que toza so bayi bacompte deux premiers oyo batondisi stade wana, biso tozali. So parmi les deux premiers, bino bwakanti. Bato bango bango batya batya biso ata batya biso deuxième, mais tozali. Na profite nde naza na yo, frère no Ambasi aotoleka na une émission avec je ne sais pas, na bosani, peut-être tomoni partir bavideo wana. Ambasi alobi Fally aleki tous les musiciens congolais kobanda na génération na ntango ya Papa Wendo ti lelo, moto apusana pembeni na Fally aza te. C'est pas de l'orgueil, ça? Non, eza orgueil te, eza par rapport ya Carrière na ye soki otali yango, aza premier artiste congolais oyo aza na batrophée ebele agagné na musique, oyo moto aza, bato baza na yango te. En plus, aza premier artiste congolais oyo abeti basali ya minene na monde. Abeti na baapollo na baÉtats-Unis, tobeti eloko ya suka etikalaki Martyr. Donc c'est-à-dire, Martyr nde totondisi yango déjà bongo. Donc c'est-à-dire, soki otali na palmarès ya Fally Ipupa, osi bapalmarès ya baartiste congolais nyonso oyo oyebi, otya yango wana, omonaka ya kolinga bango. Alobi yango na basense wana, yango batiki aleki bango na koyemba, na aspect na bala, musicalement parlant, agagné trop koleka bango, abeti trop koleka bango, même na bapays étranger, place mosusu biso obetaka, groupe ebele ekoma te. Comprendre, totikala kaka na devoir ya stade. Stade yango totondisaki yango, cope vide. Donc voilà, alobi yango na sens te ya sens ya mabe te nde bino bozwela yango. Yango na sens ke soki totali palmarès ya Fally Ipupa na ya baartiste congolais biso toyebi, soki totya bon. C'est que précision oyo ozopesa, ndenge ozobongisela yo, ozolambela yango nde azanga. Eza bongo, eza mpena bongo. Yo nde ozolambela wana, opesa. Bani lelo tobengaka Mazembe meilleur club ya Congo. Pourquoi? C'est grâce ya mpona batrophée na ye. Abeti Ligue des champions africaine, azwizwi yango ebele na balingi. Soki toye na balinga foot na biso awa, aza na batrophée koleka tous les clubs. Akoma ntina bafinale ya Coupe du monde de club. Donc c'est à dire, yango wana nde olakisaka grandeur. C'est à dire, lelo ntango tobenga Mazembe meilleur club ya Congo, eza mpona batrophée na ye oyo azwa, po baplace oyo akoma, baclub ebele ekoma te. C'est pareil. Donc c'est à dire, makambo oyo Fally asali à 16 ans de carrière na ye, baartiste ebele asali yango te, asali yango te. Donc voilà, eza clair, eza te ke o bon, tout ça, sikoyo aleki bango na palmarès. Palmarès na eza blindé koleka tous les artistes congolais. Voilà. Voilà, palmarès na ye eza blindé koleka tous les artistes congolais. Aujourd'hui là, après concert, tomoni ministre ya Défense, ntango ayosala concert na Stade de Martyr, na bapropos na alobi ke concert moko susu te ebetama na Stade du Martyr jusqu'à nouvel ordre. Moment où toyebi ke ya na concert moko tozozela le 25 décembre ya un artiste misos, Héritier Watanabe, kotala par rapport ya bapropos ya ministre, etya mwa faillite te koto ya concert ya frère na biso mosusu, artiste musicien Héritier Watanabe? Bawana eza l'État, baza bakonzi ya l'État. Soki bapesi ordre, faut exécuter kaka, parce que donc faut basolola kaka na ye. Artiste yango mpe akeka kosolola, aza mwana mboka, asolola, aorganize makambo bien oyo ezala bien. Donc je pense ke bakoyokela na bango ye. L'État doit so akwesi, akwesi biso, toza na problème, biso doa tobetaki. Bino deya bobetaki, mais kotala mpe bandeko bolinga babeta, nayebi te chance nini oki opesa bango par rapport à baévénement baopréparé. Babonne chance kaka, babonne chance. Stade eza nango wana, ebukani te. Soki osorganize bien, stade eza nango wana, oyo okebeta beti ya oyo okebeta beti. Donc voilà, biso déjà toleki, totiki kaka stade eza wana. Donc oyo abeta beti, babonne chance na bango. Voilà, babonne chance na bango. Toyoti vraiment vers la fin décembre, kala mingi te, le 2 décembre, Formule 7, disque enfin ya rumba. Ntango Fally abetaka babiloko batokos nde bobetaka, tout le monde balekaka, babengaki ba upr rumba. Enfin na rumba oyo, babazela nini? Bazela kaka nde bayoka baflaye, bakana sucre, Sans pitié. Bazela, bayoka sikoyo banzembo mosusu. Donc eza kaka bapepre. Donc biso tomesana déjà, bato nde baza na bayebi yaka le 2 décembre na bezali, parce que oyebika biso rumbeka tala te, tala te. Donc tobwakela bino liama ba science fiction se yo moko osentir déjà bato baoyemba bango na stade na yo, tobima même pas trois, même pas 2 mois. Donc voilà, bazela disque na bango le 2, bakozwa sikoyo barumba pene ya mopiku nango. Bakobina, donc asi bonne année oyo, bato bakobina mpena rumba, bakosepela. Bozosatendre, bozela mpe babenga yango kaka bamonotonie nini, bamesana na ofinga, bakocritiquer rumba na bobeta. Bon, ya kini kini, biso tomesana déjà bongo, tomesana déjà. Bakofinga, omona moto azofinga monotonie mais azobina kaka. Soki tosala nde, soki biso tosala nde, osepeli na monotonie, ozofinga ngo, ozosepela no. Donc c'est à dire, tobetaka monotonie wana po bango basepelaka mpe wana monotonie. Voilà, tokomi vraiment vers la fin, mais question so natuni yango te seke naobanga peut-être na bato baotala biso na respect na bango napesa bango lokola bakomelaki ngo mpe fo natuna avant concert tomonaka guitariste affaire gola Marc House alekaka biso ki stade de martyr etondi akomi diembika motakala na stade de martyr. Aujourd'hui la bato tout bamoni stade ndenge etondaki na te, soki tolobani par rapport ya artiste oyo abimisa bapropos wana. Bon, wana baza bamama nabengaka bango, baza bato baza contre culture congolaise. Ngai neti ngai mitu naozela kuna adresse, adresse programme abeille na ye wawangi fami diembi naozela apesa biso adresse place nde eza toya torendre to hommage ya suka. Moto amidiembiki kutaki Côte d'Ivoire, ozela adresse ndeni? Tozela adresse ya bai so stade etondi ya omidiembi kaka kufi ti tozela adresse. Donc sur la place omini akimi bana Côte d'Ivoire. Azonga kaka biso nzete wana ezela ye fami diembi ake libela te, azonga biso tozela ye ada ye bapesa biso programme adei toya oassiste na matanga. Donc voilà. Ok, voilà, merci beaucoup Julio. Se tourne vers la fin, bato batali yo bakoki retenir ni baprogramme nini bosala, parce que de tomoni tomoni affiche ebimi déjà le 11, boza na Lubumbashi. Baprogramme eza zaza. Tout va bien, tozala mpe na Braza ba le 5 awa, après Lubumbashi, le 26 toza na Luanda, tobeta na stade na bango. Ya mois oyo kaka? Le 26 kaka, novembre. Donc après tobimi na biso susu Afrique ti janvier kaka nde tozonga Kinshasa. Donc sans repos. Sans repos, donc tokopema mwa moke na janvier. C'est que ekota mpe bien, ekota ebele. Bon, wana eza ya biso, yo mpe koto ekotaka. Mais ya bino eleki. Ya biso eleki nde bato na bato na kompagnie na bango te. Atindaki osala aluka mosala na victime ata na fondation. Voilà, tala bato baza kuna, bato baolanda biso baretenir nini na passage na yo, baprogramme déjà obi déjà bozokende entre ba le 5 peut-être boza Braza, après Lubumbashi. Lubumbashi, Luanda. Luanda le 26. Luanda, Gabon ezali. Luanda eza bokobeta na basale? Stade. Stade ya Luanda. Ok. Tobeta na stade. Wana mboka ingénieur Dominique alanda na asi déjà ingénieur oyo kuna na kati ya Luanda vie nanga asololaka déjà carré, le grand pétrolier ingénieur Dominique Alanda, le fisco le plus célèbre ya bongo na kati ya Luanda. Baprogramme eza ebele ebele. Donc merci kaka na bato to bayaki na stade oyo bazalaki présent, oyo basoutenaki biso de loin ou de près, merci na bango tout. Donc pesi mbote pa Alino Moke, pesi so mbote pa Ajar la mama na kati ya Luanda, nazoya, tozoya déjà wana. Napesi mbote na nga bato tu balingaka biso, le bon tete, le vrai je joue 5e race ve nanga Pachelika Tembo chaleur ya Luanda, napesi yo mbote. Napesi mbote na Lionel Jospin Palais na kati ya Boston, Trésor Finda Mokila bachampion Dres Lompinga, mon manager privé en plus international. Napesi bawarrior tout ya Kin mbote etinanga Noela Lungu, merci mpona baeffort nyonso bosalaki mpo concert wana ezala réussi. Donc tokos, on est ensemble. Voilà, merci beaucoup Gino Loso pour la disponibilité à temps. Merci à Batuto Bazoï vraiment temps. Ya kolanda biso à travers Concept TV, votre chaîne d'actualité bolingaka mingi. Merci na le Viking Vision oyo asaliki Alex Ngandu mwana Moluba, le Benjamin de la presse, mwana bamama ensemble na Gino Loso bakota vraiment na bapalais na bino. Merci na Mama Fi, Mama Masolo, Papa Audace, Milan Steven Lidzei, merci pour l'assistance. Merci infiniment mon vieux Patrick Trifazé, courant la Chine, Gombe na Gombe. 32 ans de pouvoir, Guy Bokopolo Koundé, jamais raté, Merveille Mapangala, les consolateurs, autrement dit, le buteur de la prolongation. Un grand merci à toi, Meshach Masiki, le prêtre sans défaite, dans mon bon fibre fibologie, Bambo TB, place aux amis, mon vieux Gabé Kabemba, hôtel des monnaies, bon, mon bala lira dollar, et là, là, tu sais quoi. Faut sentir vieux na ngai Kabe Kabemba, hôtel des monnaies, Bambo TB, place aux amis, na moni bongo lisusu. Jojo Achen Awada, Station Express, Débile Toubon, Balekidi, na peso Bambo TB, depuis place aux amis. Bajo Bazia, na kati ya Lubumbashi, na peso Bambo T. Maman Janine Kankou, depuis Canada, Zotala biso, Nancy Dumba, la reine de plus 33, mon vieux Papi Mwakala, la carte qui gagne. Un grand merci à toi encore, Nathalie Ramazani, Mwasi Nzambe, Maman na Maëla Onya Motema, président William Ikona, na moni bato baza telemi ebele, na bosani nani. International de Chims, depuis quelque part Hollande biso, mon vieux Aimé Bambongo, na kati ya Californie, Bambote ebele place aux amis, vous êtes tellement nombreux. Aïe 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 aïe. Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville, na obosana jamais. Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville, toujours à la recherche du trésor. Libanga Souka, mon vieux Guilain Lusinzu. Papa na Guiliana na kati ya Cape Town. On se retrouve à la prochaine. Bye.